bandeko grand concert yo tokozanga te ya le gramo pao kofiolomide na Vélodrome ya Vincennes bandeko tangu kaka ba annonce ba billet komote kama atoka mbala moko kosomba pamba te tangu kokoka 100,000 places Solwalt, bakoteka sosote. Bien sûr, bana kapasita koteka. Tina 120,000 places, me bakoteka li sosote. Vélodrome ya Vincennes, 12e arrondissement ya Paris. Bon, 12e arrondissement, me nangambo wana. Vélodrome ya Vincennes, donc na Vincennes. Vincennes, ezaga Vincennes, Bandeko, boyebi foire de Vincennes, no? Ah, gada kozanga te papa robot, parce que za symbolique po nangai, na vandi deux ans na Vincennes, non, na 12e arrondissement, na pasaka temps, na foire à Vincennes, na parc à Vincennes, na kotape Vélodrome ya Vincennes, toujours na copine na la Guinée, opeto bota na emwana, na 12e arrondissement wana, na boulevard Diderot. Donc, et à secteur nangai, ba cinéma tokuna na banoko lingaka kotango. Ata na kende cinéma na Châtelet. Ata na kende kote mususu. Mena zangisa kota ya kote na bisote. Na zangisa kuliaba gato ya kote na bisote. Na zangisa kupema na ba parke ya kote na bisote. Lukola park de Vincennes. Fuara Vincennes. Atuka na kuzangisa te. Na pokwa pe, na zangisa kulea ba krep te. Obapa nako sala wana kwen, na pretan. Kote magaza pretan ali. Na zangisa pe okota pretan te. Bandeko. Donk siko mutako beta le gramo pao. Kofiolomide. Yepe na bandako yoka banze munae. Pena yuka gango ya troke banze mbaba tunyoso na mokili. Pe yango na zana ngo ya bande bande li chile lo. Loba ya mikolo yo nena zana ngo nanute. Pe na somba. Ba kaset na somba, ba video na somba. Lelo ya grand honneur to yuka ke. Akobeta na Vélodrome ya Vincennes si tupo nangai. Na kanisa pe, bisika tuwa kubina na mwana nga ya Métis. Potu kwa pana kinezo susu mwana mususu wana ya mwindu, ya mubadi bango deba majer. Sadepa ya ba mama na bango. Bon. Oya Métis a comme indépendant. Oya Mwindu nana comme indépendant te kole seri na mama nae. Fils unique. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando na barando net. Mbote batoyo. Balinga karando na ba oyo balinga karando te. Bote batoyo. Bote ba jeune fi na ba jeune garçon. Bote banamike na ba bebe. Bote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo.
du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 au Sombi Kabelo, au Keko Bongisa Kabelo, au Katisi Suki, au Kangisi Suki, au Sombi Baccessoire, au Sombi Ba Produit de Beauté, au Sombi Ba Crème, na Komboya, Papa Robolide, au Kozoa Réduction Totale, chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo, number one. Bandeko, n'émotion, botenigo beba. Bémotion te ponatangi banananga, me pona verodrome wana, na kota, na zonga sos na 12e arrondissement. Na sentir chaleur wana. Na sentir kotambola wana. Tokutana ma fi. Na garso nangali sus. Alore ozala bien. Yokuno lobinini. Bato babotaka te, babotaka musika te. Ngande muna ya musika. Banande ba pembeni na yo. Pebongu bino nyoso. Bato bazananga, baibi bango, baibi bana, mwana wana. Netu wa mundele, oya mutu mwindu, wanande bayebie, partu. Ngande na ya musika, bana ba pembeni na bino. Alors, Bandeko, les gens d'Agobet, Yepebana, Bapembe Nabino, Ataba Obalagi Musika, Babimaki, Batambulagi Pe, Bakarama Yba Photo Naba Video. J'espère, Ya Papa Robope, Bokoromo Nabongo. Alors, date na no tiamite me bozalaga vraiment prêt bolandaka tous les sites ya YouTube oyoyo ekolobela banons ya concert wana po banons ya concert ya le gramo pao ekolobama ekolobama Ekolobama. Tangwa loba ki ya uarena. Elobama ki mingite. Pambate tangwana. Kitang kita ealaki. Bakombata bangope kitang kita ealaki. Kasi turoyo. Na bakombata bakokota. Bakokota Vérodrome. Ba obagobina babini. Ba obagobina te. Ba vande. Me bakokota. Pe bele. Pamba te. Le gramo pao. Ba nzembu nae. A totali ba challenge. Na kata TikTok. Tous les générations. Babina Kayango. Tous les races, Babina Kayango. Yakalana Sika, Babina Kayango. Yali Kamuto Chelanga Tembe, Fungula TikTok na yo, banano kudeksa ba video. Le kisaka na yo kaka. Pe kontaka yo moko kombye de banzembu, yale gramo pao, oyoki. Sans oublier, na mupanzi na mamasi, son épouse, la bellissime Bois Noir, né belle, grandi belle, jusqu'à aujourd'hui. Elle est toujours belle, très très belle. Azalokola cigare,
tangwe wumeli mingi ebimi penza ezo matagu yane tiba ve tangwe wumeli mingi eko matagu azabongo mamasi épouse madame Kofi Olomide. En t'étant à cause de la wana nakata Vérodrome, pas comme madame a vendu na kote ba vipte. À cause de la comme la chanteuse Cindy Lecœur. A pesa biso le mie. Le mie. Na kanisa. Ma challenge n'est pas au côté na TikTok. Oko mona modèle balela yango. Na bandibu oba peksa bango yemba bayemba. Bandibu ba lapide bakate motu. Mako yemba. Na bendie. Na bambila. Ti estate. Na kata service. Na minduke ya minene na ya mike, bagobina ba challenge ya mamasi. Alor, akozala. Na Vérodrome ya Vincennes. Na tous les anciens ya quartier latin. Presque tout. Po ba misus, bagobeng sa bangote. Po ba bebi sa concerte. Mais bako beng sa vraiment presque tout. Ta mousso moko, bako beng sete, mousso sunda koyate, po ta mousso akozala. Na problème moko eko tinda ayate. Mais ba obatikali e boke wana bako ya. Bako ya, bako zangate. Bandeko, côté visa, bo mitungi sate. Batu bakozwa visa, bazali. Ebele. Batu pele gramo pao, akomema. Bazali, ebele. Akomema penza, nandenga masekite. Akomema te kombangulu. Akomema. Comme va participer un événement, grand événement, grand concert historique. Pour un concert où il y a un Vérodrome, il y a Vincennes et il y a un livre d'or. Il y a Vérodrome, il y a Vincennes et il y a un Ndenge bampunda oyoyo, batiga histoire na histoire ya mpunda. Kaka na Vérodrome wana. Bandeko ezali espace. Eali espace, donc elingoloba. Concert wana na 2025. Ekozala. Na ekokozala na prétend to été na lobi bien ekokozala na prétend to été na ndimi te kozala na automne na ndimi pe te kozala na hiver ekokozala na prétend to été. Bébé prétend et bandaga bien na avril. Bien sûr, le banda na fin mars. Mais bandaga na avril. To côté mai. Juin. Hein? Si ma to côté été. Juin yango na lobe la bino non.
Non, ça, la vidéo, on a joué, mois de juin. Alors, Bandeko et Abongo. Na prétend, boyebi, climat moko et adorable. Ma fleur et botagana banzete komaka veur. Ndenge tomoni, ndeko nabiso, l'été à Kanda. Alobi poto et alokola ba livre. Y a témoin de Jova pour sentir vert, à sentir banzete ma casa sikaveur, à sentir ma pelouse veur, ma balabala bien balayée, na automne ba ma casse comme ma gris banzete kaou, ba ma casse kaouki, ma parque. Ba fleur mousse kwi na hiver neige. Alors concert wana grand concert historique, grand événement mondial. Le grand mopao a repesa biso na âge à plus de 60 ans. Alors, histoire ko tika la wana. Tout d'abord, les gens de la musique congolaise, histoire de Tikala, franco-congolais, Zairo, pour Amindele, Bakolinga ko tchaikaka Zairo, te lokola zana passeport français. Pamba te moutoua ko beta wana, eza honneur. Eza honneur, tango zali français pour nabango. Dege bazalaka honneur na ba champion. Oba kozwela bango ba médaille d'or na Jeux Olympiques. Bakoyela bango mondial na football. Ntenge moko pe. Evenema oyo na Vélodrome ya le Grand Mopao. Eyali ba nationalité mibale wana. Bakolo bawana, bakozane sing, ya wosakanate. Paya ba mindele, français mutabete wa, français congolais. Plaza di boso bokoyoka, ba français, bakobenga Koffi Olomide, français. Pomingi, ba mona gaza congolais zairwa. Ba ibagateka na passeport français. Bandeko, grand événement. Ba danseuse bakoya, nombre ba danseuse, nandu bomona te. Bomona ngo mukolo wana. Ba danseuse, ba danseuse, ye ba le Grand Mopao, na moma oyazana bataillon ya ba danseuse. A voyager na bangoni sote a ponaga oba okende meta Vélodrome a komematu voire même barobaxa misusu na poto pona poto azape na ba danseuses soki peto kebite ba invite na ba oya TikTok le Grand Mopao. Songa epe, babeta galiko fite. Du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024, Osombi Kabelo, Okeko Bongisa Kabelo, Okatisi Suki, O kangisi suki, o sombi ba accessoire, o sombi ba produit de beauté, o sombi ba crème, na kombo ya papa robolide, o kozwa réduction totale, chez Olga Kabelo, chez Olga Kabelo, number one.
Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakumba, Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu es un beau tébélé na mon boss JP Kiyama on a nos voisins ils sont au donc on a quoi que les cartes on a la petite mon boss JP Kiyama boss des boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakumba.tv. Bonjour bonsoir balandignonso ya Elengyakumba Congolaise TV. Bélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu es un beau tébélé na mon boss JP Kiyama on a nos voisins ils sont au donc on a quoi que les cartes on a la petite mon boss JP Kiyama boss des boss. Bon tébélé partout dans le monde partout où vous êtes partout où vous êtes Elengyakumba TV vraiment. Bonjour bonsoir on a abonné Fanny ya Elengyakumba Congolais TV. Bonjour à mon boss on a la petite vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi boss des boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu es un beau tébélé na mon boss JP Kiyama on a nos voisins ils sont au donc on a quoi que les cartes on a la petite mon boss JP Kiyama boss des boss.